Ouais, c'est bien moi, Couste, mon pi alligator, Ragnar Lothbrok. Donc, je suis là. Et par rapport aux rumeurs qui ont circulé, par rapport à ce qui s'est dit sur le net, je suis là, je n'ai pas quitté les groupes. Liberté totale au bazar na ngweza te le roi ba misia misusu so ba kena bango tana mama tadi ba mingo kanga bango di na place ki ba kima no kite batikala na ba matadi mais biso bazar na Paris donc mutu na mutaza libre azo tambola la lolenga lingi donc ezate ba misia misusu bazara ya bangiringi kota so sabimi gamela koti kuna soki na ba bosobolo banini donc mais quand peu ko biso ndeni bo vivre na Paris boza frais boza bloqué ba kangrabino makasi na victime sinon te toto to ndengeni boza pena l'aise to ndengeni. Non, moi au moment où je vous parle na Belgique na Bruxelles. Ah, aux en Belgique, OK, voilà. À Bruxelles. Donc dernièrement PA Ginolia qui passe à Bruxelles, on a habité sur Assazongi Paris pour siège na biso à Paris. Mais on est libre en tant que grand groupe en tant que compagnie monene. Le bac a repé ça un mois quand on a Congo on a journaliste na ba chronifoati batanga kombo na été. Mais j'ai bien réfléchi président so salibongo obomi sumboka. So salibongo obomi sumboka po Congo ezana déjà na ba problème moko boye ya ba marambo moko boye ya ba finance ba nini siko ba chômeur basé belé o balera na kombo na yo. Donc sur le pesi bango ka stand by pose bi mutu ta le bela kombo na yo. Tout ya chômage na Congo ekota makasi président. Voilà. Bien, donc tout ça bien, tout le monde est bien, tout le monde a posé. Liberté totale quoi. Dernièrement, à l'image, à la monnaie, ambassade où à Rotterdam, la monnaie mani côté Liège, la monnaie, la tamu côté Lyon. Salut chers internautes de Idéologie TV ou ici les internautes Mobimba. Donc là je vous remercie encore abonner na bisonyo surtout je tiens à vous remercier beaucoup plus pour de bozako s'abonner bozako tala makambo to pe sanakati Idéologie TV donc je suis fier de vous et na idéologie quand to le baki ke tous un système na minute maramya allo téléphone isimbi Afrique Mobimba allo téléphone isimbi et comme il faut valoriser marambo nation surtout les Congolais donc à travers allo téléphone oyoyo King Mobutu autrement dit bagisela aigle abimi célébration marambo esika donc bah non c'est ça qui semaine passée na lobaki na bino non semaine na roya na ba idéologie esika na roya na marambo esika pona Idéologie TV jamais te répéta et jamais peut te rata jamais te zongisa marambo kala donc pour na information à le ezaka qui non semaine où t'es collé quand il s'est bino que non allo téléphone et bimi na 48 heures tu bêta qui 1 million de vies et moins d'une semaine tu bêti 2 millions de vies nous nous allons na ba artistes congolais ou ben vouloir na kati RDC donc là je remercie mon boss King Mobutu Fally Ipupa et à travers Idéologie TV non mon abongo David Wembe donc il bengue toujours donc vous met la coach nanga donc marambezaka que non batu misusu balobaki babengaki balobaki que non Couste Mopiwi comment mon anagité na clip Couste Mopiwi Akimi na poto Couste Mopiwi atema papa na niveau Europe donc les lots yaki bino na ba preuve ça valable pour na loba poko loba eza na ngona ba sensibilité donc il pas na bicho za la raté pour F victime inde makambo F victime eza c'est l'orchestre au Simbi Congo où ils ont un voyage collé à orchestre tout à Congo F victime ils ont le seul orchestre où ils ont un contrat collé à orchestre surtout à Congo F victime ba musicien bazana F victime il y a 5e génération ba on surtout ba passeport ba bandela ba rosa plus ou moins na ba 5 passeports ici tonda que ba l'autre là na nous tant plus ba tondi sata non ba comme ça kutata katikati ya lipa sana bangote maramonio surtout il y a F victime et Fandi Shengai donc pour attaquer valable de Fally Ipupa les défendeurs de Fally Ipupa
Cédric Famille wana molobi na bino donc partout botala rabiso na idéologie TV na libino marambasika oza nulle part ailleurs bokomona on peut pas mutu mokote po balobaki lobaki basalaki salaki net kino kusto mopiwi akimi donc bino mo bomona une petite extrait na otsawana boyokaye ndenge mo razo sola po na ifsa bino maramba bebozo ngapananga ni na ba chaîne TV ni na ba nini donc ni na ba réseaux sociaux misusu donc bon mon ora chengai chez biso na idéologie TV nde po ba innovation ainsi que ezali donc wana merci beaucoup encore na coach na ngai David Wembe mwana mongala donc après awa wana otila bino moi une petite extrait ya grand chanteur na biso F victime Kusto Mopiwi bomboyo ka yemo ndenga lobi Natie maboko na moto ye Kilo sanya mapate me ya bolingo. Ouais, c'est bien moi Kusto Mopiwi alligator Ragnar Lothbrok. Donc je suis là. Et par rapport aux rumeurs qui ont circulé, par rapport à ce qui s'est dit sur le net, je suis là, je n'ai pas quitté les groupes. Seulement j'étais malade lors du tournage du clip à l'autre téléphone. Donc voilà, il ne faut rien interpréter. Je suis là. Je reste fidèle à El Rey Mago, Fali Poupa du Cap la merveille, Aigle. On est ensemble. D'accord. Ah, on a merci vraiment na nos téléspectateurs na biso ba chers internautes onyo surtout bo totala Kusto Mopiwi mo bo chomona et donc tembe et si les pots de tout ça déjà mamango ya tembe depuis moi kala quoi donc on a remercier notre directeur Edi Badiata ya maman Nana Boduga mère Eldina donc ba information ezaka toujours na internaute sinon surtout mutasimbi maramezaka F victime donc F victime mutasimbi maram na niveau international na niveau ba maramnya surtout donc ba musicien na biso kande na bisa bino kino semaine on est koleka baza parti par là misu bazana ba Belgique misu bazana ba Paris misu ba tamboli alors bon mon a pays mange ya Motogashi, le prince sera salé. Autrement dit, Ambassi bourgeois. Donc, liberté totale au bazar. On a été le roi Bamissia, monsieur so bakina bango tana mama tadi ba mingo kanga bango di na place ki baki mano kite batikala na ba matadi mais biso bazana Paris donc mutu na mutaza libre zo tambola lo lenga lingi donc ezate ba Bamissia monsieur bazara ya bangiringi la kota so sabimi gamela koti kuna soki na ba bosobolo banini donc wana na hotela bino image ya Prince Hasselem Ambassi bourgeois et puis on se retrouve tout juste après Tokos Marambasi Gizara chez Bicho chez David Wembe idéologie TV de Marambo c'est bien mondialiste moto swag Nabino le mondialiste c'est votre prince Paris c'est un film Elmo singa gabois. Zo baluka. Elmo singa gabois. Tagas. Net c'est un film liberté totale quoi. Regarde ça. Ouais, là nous sommes déjà de retour donc binomo botigota là-bas. Il mange à Ambassi. Comment est-ce qu'à libre na kati ya Paris azotambola zawana sans garde corps ezategi ba garde corps bazawana ba contrôler Ambassi to ki soki ndengeni azaye moko pe naza libre donc libre pour mutazwa ki indépendance ya musique congolaise na niveau Europe eza fallait popa ça fait 10 ans 12 ans baboya ba musique beta mais akenda beta azwa lisusu ajoué sur indépendance et musique congolaise donc il c'est sous musique na niveau poto et puis ba artiste nio surtout au grand complet effectivement bima baza kuna ba séjour na bango donc wana na mona chef na ngai Papi Kalumbo Bolo Yang autrement dit Bolo Yang donc titre nezo bima kala mingi te champion na bisabino banzembo wana na kati ya effectivement bima na biti donc na yebite ba musicien 5e génération il y a orchestre misus non bazo ko chance ya marambo te au effectivement mesui donc nzembo ya Pichen Kalumbo autrement dit Bolo Yang paramétré toujours donc titre champion et bima wana le 10 juillet
tant que je bima bino moro bo sentir bino moro bo sepele puis bino moro jamais bozala desi pour maramone zalara na F victime. Donc après awa on a la bino pe susu extrait ya mukie kaka pour te redévaler maramnya surtout te jour alelo pendant nzembo bimite nzembo ya chef na biso Papi Kalombo na bimite. Donc il a la bino comme extrait moko mukie kaka botala il mange ya clip na beaucoup botaboyo ka niveau artiste yembi niveau artiste azo panza niveau artiste se déchaîner na studio na bisabino F victime mbalo yo maramba boye ezala na uti. Donc maramba boye ezala na uti nulle part ailleurs faisaka na kati ya F victime. Donc merci beaucoup na Pichen Kalombo mon vieux nzembo yo yembi. Donc talaka clip salama na poto. Donc nzembo salami na ba séance ya studio na poto et clip mpe mobimba na ngonyo surtout na salami na niveau ya Europe. Donc merci encore na mon boss fallait Papa King 3 fois hasale. Voilà mona maman Mimi Chikeva Milchek. Maman présidente internationale ya F victime mobimba. Donc ils sont na kati awa na te bino imanji ya chef na biso et puis on se retrouve tout juste après Bolanda imanji ya chef na biso Pichen Kalombo bolo yang entre madi paramétrer toujours quand on dit muteza makambo le 10 août titre champion ezobima. Donc titre champion tango ebima jamais bozala desi bo benga kande bo mesana ko benga bo koma na ba texto kande bo mesana ko koma pour ba félicitations pour encourager artiste. Donc on a bolanda extrait ya chef na biso Kalombo et puis on se retrouve tout juste après. Tokos. Talatala Dimitri Bakala Ramazani Yamisi Mokola naissance amone bapekisaka moto alela kasi. Merci na ba cher abonné na biso Idéologie TV. On a boti ko landa nzembo ya chef na biso Pichen Kalombo autre m'a dit bolo yang paramétrer toujours donc il n'arrête Idéologie TV ndé ba innovation ezana kati Idéologie TV ndé maramba boezala. Donc on a boti landa nzembo ya artiste champion ezobima le 10 mais j'aimerais bien que na benga pe artiste na benga ye ne fils ka ta 1 minute à so la na bino na niveau ya Idéologie TV na kati miko boyoka e. Bonsoir. Bonsoir papa, boni. Ah, kitoko. Kuna bolobani bonoit. Ah, tolobara bonoit, ce qui te remet na poko mais tout un système na cadre ya émission ya Idéologie TV. Il y a single na yo, malgré moi j'ai na yebike et bima les 10 juillet, mais na nga yo mo confirmer ngo pana ba cher internaute na biso o tout balandara bino F victime o tout ba s'abonner na cadre ya Idéologie TV pour biso nde makambo. Donc yo mo meka mpe na ko expliquer bango pour ngai koloba mingi donc ena musana nga meyo lobaka ndé na place na ngai ndembo na yo bonoit donc koloba bonnoit tout bonsoir équipe na ngote po ezali tala manango partout na monde yango te nga siko na lingi po fondeli ya kisa yo ka bien na loba na bonoit po burumbala ka yo ka bien motema vali mbala bo ba Gilles Makaya ba Hervé Katangala ba Serge Tata Kibokolo Nina la perle pe ayoka mon gars la perle qui toros. Donc Idéologie TV en tout cas au bozoka c'est bolo yang l'élément absorbant chupacabra l'espèce rare garçon paramétré toujours correct. Donc on a remis ça maxi ça single nanga il est 10 juillet. Donc na aval en plus la production il y a yemoko F victime les autres produire donc il a ici aigle yemoko les autres produire donc les 10 juillet on a déjà confirmé single la champion et donc barumba ya kitoko makasi po azo so na bino za machine à mélodie donc makambo za tout les ana bien et en plus na ruba les 10 juillet on a pe na ozala pe na conférence de presse na osala na Paris conférence de presse donc et le 10 juillet à 18h et puis à partir à 16h déjà dans la conférence de presse. Un artiste au assuré ba fan na bino F victime nini. Bon et là on envoie
assurer la connaissance on a musique, donc j'ai fait de la bonne musique. Na sali bena rumba oyo, so ba fandi ba yoki ba comprendre que Dieu afin la mener à aigle en plus Dieu makambo eza quoi, donc mutukene ça kaka. Na sali bena rumba parce que na yembi rumba eza rumba ezeli au moins eza neti patrimoine national la biso na Congo. Voilà. On a aigle makasi na rumba, na makasi na autre musique makambutu. Donc il y a pour une première. Donc là il a fait ça dans le rumba. Après on panza ba facette après. Voilà artiste poto kangayo tamingité. Poto kangayo tamingité. Mais quand peu koloba na biso ndeni bo vivre na Paris, boza frais, boza bloqué, ba kangrabino makasi na victime sinon toto to ndengeni boza pena l'aise to ndengeni. Non, moi, au moment où je vous parle, je suis en Belgique, je suis en Bruxelles. Ah, vous êtes en Belgique, ok, voilà. Voilà, Bruxelles. Donc, dernièrement, PA Ginolia qui passe à Bruxelles, on a habité sur Assazongi, Paris, pour siège dans les à Paris. Mais on est libre en tant que grand groupe, en tant que compagnie à Mounene. Voilà. Bien, donc tout ça bien, tout le monde est bien, tout le monde a posé. Nous avons bougé dernièrement tout. À l'image, car la monnaie est ambassade où tu côté Rotterdam, la monnaie est côté Liège, la monnaie Natamu côté Lyon. Bon. Tout ce mobile qui n'a pas la playback na Rouen, je crois. Donc tout ça, je me bien. Donc, toutefois, merci, artiste, na minute accordé, biso, donc je suis fier de toi. Pour Eza Baza Bene Belete Barozo, attendre Bango Bapé Sabiso pour Bayoka, donc merci. On a toujours na kati ya idéologie TV, ça dit beaucoup de s'abonner pour ma cambiza pour Nebele, ya F effectivement. Donc, on a toujours zonga pour na conclure émission, donc artiste Nangina Kabouana, donc merci le Basu Koroloba, Ezani pour na ba Meloma Nabino. Dans l'Ilobasu, quand on l'a que non, l'Ilobasu quand on l'a. En tout cas, nous avons le 10 juillet, champion. Donc, on a un bel champion casséré. Donc, une très belle rumba. Vous avez fait la mato, il y a invité quoi. Donc, vous avez tamboyoka. En tout cas, pour la salutation, on peut se ramener dans Ségolène royalement votre. David Wimiri Toros et puis on peut s'emboter na dira soit des koya malili na ibisi bino liwa. Donc en tout cas vous yamba pena chama bino bien et puis merci. Alors chef Boloyangi Toroka Bwana Boete vraiment c'est plus ça ma mélomane na ma vocal moko c'est plus ça ma mélomane na ma vocal moko Toroka Bwana Boete chef. Idéologie au Katinga Mbambo, na cité. Nazo puis informer Batukeno, informer que sorti les 10 wana et aux alapé na la conférence de presse et ça et pas il la quoi ficote papa na Kerwana donc c'est ça quoi. Na baba ngola matiti pene ya lili tananga mekusu Azolia nzoto bazokipete mama kazibula Oebake mama igo Bolo Yangi Azali sonje na lotaka tane somni Leticia Basembe pe azala na nini na Angola et puis na mama Kasibula donc mama Kasibula kuta kumanya wami na viena nga kungwati Sébastien on sait donc rendez-vous ezala les 10. Ok artiste donc merci Roti Kayo pour continuer à faire nos bisopés to takenon na information monsieur sur F victime donc je suis fier de toi. Donc merci beaucoup. Merci. Ok merci. Donc il y a mon botoyo ka chef Pichen Kalombo donc il y a rien à dire et là on le besaté et là on commenter. Ouais, on a déjà des retours na idéologie TV ou simbi makambo lelo oyo na ndenga mabeti na kati ya Congo na mobimba ntakoma ko diriger internet ezalaka King Mobutu Fali Popa elo mo King autai koloba dernièrement na émission autai ko sala na ve na biso Paul Mpasula
alors baki a repé ça un mois kaka na Congo na ba journaliste na ba chronifoati batanga kombo na été. Mais j'ai bien réfléchi président so salibongo obomi sumboka. So salibongo obomi sumboka po Congo ezana déjà na ba problème moko boye ya ba marambo moko boye ya ba finance ba nini siko ba chômeur basé belé o balera na kombo na yo. Donc sur le pesi bango ka stand by pose obi mututa le bela kombo na yo. Tout ya chômage na Congo ekota makasi président. Donc il mekana on peut ko lembisa wana. Donc sinon tout ya chômage ekota makasi yo linga ba to ba lela to linga to ba kemba te. Nazo banga tout ya chômage e bakisa manakati ya RD Congo wana po banoko na misusu ba nyama miki ona ba lobelaka ba kombo ba sala ba bilo moko be na ba internaute pour na ba bazo ba base na kombo na yo en tout cas King bazo ra devoir au sel la wana za ba publicité ba sel na bango yo. Donc soko bo fina ka kipa wana ke ba sala ngot ba lobaka te King ko boma Congo. Donc au côté sous maman na chômage sous makasi na kati RD Congo. Le président vraiment yo ka bango ka mama pour bango baza ba nyama miki donc yo ka nimu tuzaka na base. Yo ka nimu tuzaka na kombo yo ka nimu tuzana makambo. Le soba lobelo te na niveau ya Congo wana na ebité soba ko lobela nani. Na niveau Congo na musicien azate o ba ko lobela kombo na yeso giyote. Le azate tout le monde a raté azate au barreau le bela comme on chaque jour pour comme on est comme l'Obama mingi comme président de la République. Donc comme moi King et l'Obama mingi comme moi président. Donc comme moi il a fallu pour pas de King 3 fois Hassel et l'Obama mingi comme il y a président. Donc président Kobara toujours na Rosalayo, Kobara toujours na diriger car après nous to diriger Afrique mobimba. Pour musicien moko tazana kati Afrique o ya robeta tola lo ba ko na yo. Aloba azati. Pour ceux qui ba musicien ceux qui coupe du monde ba musique et beta mara. Président de Rosara yo mo to ko beta coupe du monde wana na États-Unis. Puis aux 8 titres wana botoli États-Unis titre wana. Pour ce Michael Jackson a kufara kimarapo ba vitesse yara na ngotanga yoga 3 chemin a comédie ya robanga a comédie ya robela tanga yoga actionnel de belles mélodies beti na ba 2009 wana Jackson yemo amol ki noté il faut na quitter marambo sinon te na boy un jour ba yo ba kino fali pupa ale kingai na boy un jour ba yo lo ba kino to kokani na fali pupa pour explorer ozo sala lelo oyo oza Michael Jackson d'Afrique oza Michael Jackson d'Afrique. Un musicien congolais moroti asala marambo yo sala libanda azana eti ndenga mabete ba o basala avant yo problème ezana ngote mais na minute bando bima na 2006 style lelo ozo avancer kana succès ozo kola na succès ozo keneka na succès ya bato monsieur soga bima na mo succès mo lo liboso après deuxième fois katani mais ça dit oza le roi mwana wa bandi da kotambola nenga o banda kotambola kenna mala moko King pona o lakisa bango baza babilo mikie mutu moko ta otika la kokanu na kati ya Afrique on a zomona trésor ya Yousse donc yanga bureau ya kati ya makasi on a donc effectivement mobimba na yebi déjà ki boza ya ko sepela ba fanatique na biso surtout effectivement à travers allo téléphone ou simbi monde entier moins d'une semaine 2 millions de vies au biso moko ba warrior de fali pour pas te le baï no King zala na yo aime les ano calme le téléphone et bima toi tu as fait ton travail et biso peut tout ça travail na biso ya côté ça ba vie no na film na nous ala terre na ba musicien congolais mutabeta 1 million de vies na 48 heures 2 millions moins d'une semaine na nous ala terre et merci encore une fois na maestro Fabre Grâce o PCP sous makambo atiti de mope le bi na Mobutu donc Mobutu ayoki frère naye a félicité boki ba frère donc maestro atiti de mope toujours makambo elle roi ba Robino Mundibu ba kufa ba la musa na bango suba tumisu de ba kufa ba za roi ba Lazare lo ba tumisu ba zaki na bango roi de ba Lazare Robino ayi wana ala musi bango sekusi bango ba komona bango pe komo kota na niveau internet à travers Robino Mundibu donc chiffre 9 mobimba je tiens à vous remercier les boss Robino Mundibu donc wana na zomona vena ngai Christian Itombela depuis États-Unis koba toujours na kati ya ko s'abonner na Idéologie TV pour yango ka mte simbi makambo yango ka mte simbi mokili yango ka makambo pour mususu ezati na niveau internet Idéologie TV boya beaucoup tabo s'abonner makambe beleza sika wana di jamais torata jamais tozongela makambo ya kala jamais tozongela
Manu Lubaki donc effectivement mobimba donc nazo pesa ba mbote belé wana na mona Manu Lubaki donc umela bureau ya makasi ya Mobutu Aigle liso mokonzi Sule Kauka. Donc merci encore une fois de plus na ba vie na ngai bino bato effectivement na ndenge bozo tika kingite na ndenge bozo la musala makambo na ndenge kingazo ke na bino nyoso tuli boso potenga senga ki artiste azo mata bato pe bazara simane pe senga ba mata et le rôle ba tu misu sogozo mata bato no misu bazo zonga sima donc eloro moko te za quoi donc batina fwani quoi bozabi logote pe bokotika la kozala elogote donc wana info mosusu eza boye tokos de ezoya kala mingi te tokos de ndenge ezoya kala mingi te nayebisa bino mo boyokaki tokos ya liboso ntango ebimaki bosantaki na tokos wana azwa 2 single d'or Kiname single d'or Bad Boy ebimisa su single d'or lisusu donc wana kana kati ya tokos de siko ndenge ezoya besoin na ba idéologie ba innovation marambasika na kati ya tokos de sorti dans mon pays la radio un peu de temps à toper ça n'a datité pour non ba autoriser ngate ko pesa date wana kwa donc date wana ko bima kala mingi te ka chaîne ngaya na idéologie TV tant on pesa la ngobino mo bo sentir donc tokos de tango zoya boina et puis bino ba surprise ezebele niveau artiste c'est déchaîné niveau artiste yembi na yebite sur Afrique mobimba et puis na ba mission ba linga ba sa album international ba banga obimisa. Donc après Tokos des mission au Bolinga bimisa album international à niveau Afrique Mobimba, il faisait après 3 ans. Donc ce Tokos c'est bimi en 2020, bateau tout Bolinga bimisa album international, il faut y en avoir 2023 à 24. Pour niveau marambo Tokos de Egosala en 2020, 2021, 22, 23, na bisabino ekozala catastrophe et ils allaient venir makut ko le plus que Covid-19. Tokos de tanga ebima et koleka kutu sango nango ko tambola koleka Covid-19 pour effet victime nde makambo artiste Mobutu akangara maboko te afana wana te donc chaque temps tout le temps il est là seulement pour na bosser pour na biso ba fanatique na et puis pour na la bonne musique et quand on voit la bonne musique on va directement se fallait pour pas King Mobutu autrement dit Aigle Nzambe à 5e génération yewana donc on nazo profiter encore pour souhaiter joyeux anniversaire à prophète Jacques Katondo Senga donc heureux anniversaire à toi prophète Dadi Motona Nzambe donc umela na kati idéologie TV ba innovation marambasikizo zalaka kapo jamais torata jamais tozongela makambo kaladi donc so moninga toujours attaquant valable les représentants valables ya F victime na niveau ya mboko na niveau internaute na idéologie TV marambasiki simamika chebiso simamika chengai de Sengaine c'est truc fameux on a beaucoup de innovation surtout makambo moko boyo musique artiste ala la kindengani olingo information non Senga beaucoup yango na kati idéologie TV David Wembedi on a zomona David Wembedi benge donc coach nanga wana quoi donc merci encore na Dekas Mafuta bureau nangai merci encore na Bovid Sila Ivexon Bovid Sila Ivexon donc moto mbongo masa nanga za bogar za calme donc il y a eu un wana et puis Dorcas Pemba Makesa donc nazo zanga ko tuna maloba pona olobela bino wana misusu pour makambo oyo King Mobutu azo sala lelo yo na yebité ceux qui musiciens le rôle fallait pour en Afrique surtout aux ana bango tamisato surtout aux ana bango tamisato des États-Unis mobimba to beta bango surtout aux ana ba artiste le roi fallait na Congo misato na 5e génération nde to beta États-Unis on a pena ko pena makambo pena za ngwaningi za pena makambo pena final pena ya foot équipe on équipe pena ba kota pena pays aux États-Unis na pays ya Congo ya ba fallait pour mta valoriser musique congolaise na libanda ezalaka na on a système ya ghetto ezalaka na on a système robatama metanga bimaka kana code ya déverrouillage nenga loba na 3 chemin a déverrouiller pe makambo tuna ba idéologie surtout donc c'est l'artiste doit valoriser Afrique ou Afrique reconnaître ou Afrique est fière na les monuments vivants na benga les monuments vivants donc azawana na makambo
sala ba exploit sala na makambazo sala na oyo sala lobby na yebite soki ekosalema wana no mona se souvient nga Sankara de Kunta Mexi na acoustique obetaki na talaki en tout cas vena yebisa yo oza musique donc acoustique wana obetaki Sankara de Kunta o corriger bango o corriger batu basalaki ba buzoba ba studio banini wana no mona pesu su kabose bulembi félicitations encore une fois na acoustique obetaki wana donc frère courage artiste na biso RDC nenga koma ko mebenga donc RDC kabose bulembi donc merci vraiment na ba acoustique na bino wana yanga ya kati kisinjora venjora moto de moya kati donc ba mboti siko zali be sika no soto zwami ba mboti ya trop na mama présidente Mimi Chikeva mama présidente internationale ya F victime mobimba donc merci na ba abonné na biso surtout ya Idéologie TV beaucoup bara toujours ya nakati ya ko s'abonner beaucoup ba toujours nakati ya ko landa pour biso jamais les toujours ngela après mission oyo tangu no ya lisu na ro yesu na mupepa sika na ro yesu na innovation ya sika oyo nanu bomona te nanu peza la te na ba orchestre mission pour F victime za c'est orchestre oyo ba musicien ba vivra à l'aise de Junior Moto kwa kala mingi te chérie je t'aime et Joya na WhatsApp extrait na wana po bomona niveau jeune wana a se dessiner na ndembo na ebité donc yenga na ko benga ye le buteur du F victime Junior Moto quoi de aratarani ku tout chanter soka timara mombala maboyo ka pas sepeli sabino na poisson d'avril les lois yelibino susu na chérie je t'aime donc iboza la décité c'est Junior Moto quoi na tila bino une petite extrait wana il y a son et puis il y a clip Bolanda et puis on se retrouve tout juste après Tokos net na film natopesa kaka na remercier ka abonné na biso ya Idéologie TV beaucoup toujours na kati ya ko s'abonner na kati ya chaîne po yango ndeza makambo po nazomona bongo David Wembe coach donc nazolela donc hôtel mabo mone femme madolo babe grâce à David Wembe donc merci vraiment donc massa nanga mutambongo massa nanga bo vide sila version avec des cases mafuta Gloire Kimbeni petit nanga ya kati bureau wana zomona ba Playboy Empire Suite Pirate depuis kini donc ba massa nanga na lela bino ya moi trop wana na mona sobo moni boro ya bien makasi na beti na loboko grâce à tonton Jaroul mokonza montre na Kikolo donc sima masola montre na Kikolo tonton Jaroul a beti ngelo ya bien boy donc sans oublier ma sœur mon collabo ya kati Sabrina Kadima la guerrière mille esprits wana moni Marlène la tortira mon Atsuka Nzambi Tokos on se retrouve à la prochaine Tokos